Nga so boleka bofingi Koffi, nga nayoka ko répondre. Nga na kosala nde ba droit de réponse. Nga na ndona kosala nde ba droit de réponse. Ah bon, tozomona te, Chantal Bomolo asala émission ofingi ofingi de début à la fin. Hein. Kisi Njoka ozo émission wana oposta na page na yo osepeli nango. Ah voilà, mais Kisi Njoka, obosani ki makambo tunga lobaka lelo mto yebisaka nga. Mama wa taifa ejikati. Toyoka yanga na Njoka ti. Njoka keyo na dimine ye. Ba mutu oyo ba concert ya États-Unis ti ezalaki eza mama lokuta ezalaka yango te osina contrat moko kuna te. Na yebisa nga Njoka ti. Ba mutu na lobaka ba 5 minutes pardon. Ba mutu na lobaka na TV. Na yebisa nga ngo eza Njoka ti. Eza Njoka. Eh papa Ange le sage. Ba mutu na lobaka na TV. Mama Shorabel, mama mutu na lobaka na TV mutu ayebisa nga eza Njoka. Mama wa taifa Ejika TV. Bonjour, bonsoir, ça dépend de la nanga langue qui doka olombi te. Babi hippodrome de Vincennes des problèmes. Hippodrome de Vincennes le babi le 19 juillet 2025 il y a année tozali. Hippodrome de Vincennes. Koffi Phil Koffiette mbote suka ezala na esengo fête ya musique. Babi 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 vraiment bien fête né ya musique. Wana concert ya fête, wapi ya fête ya musique quoi. Babi le 19 juillet hippodrome de Vincennes. Oh bandeko tosomba ba billets quoi. En tout cas, bango mpe baza besoin basenga banzembo na bango, en tout cas baza kopare banzembo nde bosenga. Excuse. Hippodrome de Vincennes, hippodrome de Vincennes. Le 19 juillet, awa nde clé ya makambo wana esuka wa. Wapi wana suka quoi. Babeta beta bandule, babeta ba feti mais on nde fête. On va nde fête quoi, fête ya musique. Ça le 19 juillet 2025, hippodrome de Vincennes. Bato ya Londres, bato ya Belgique, bato ya Allemagne, bato ya Suisse, bato ya Canada, bato ya États-Unis. Hippodrome de Vincennes, babi hippodrome de Vincennes, fête ya musique. D'abord nanu le 15 février oyo tozali na Londres, na mboka ya Mama Rifa, grand star na Londres. Na mboka ya ba Ibo Akula, Laurent Lorenzo, ba Simon Mbongo, ba Christian Mpangi, na mboka ya Mama Mimi intervention rapide, na mboka ya Papa Freddy Mayasi, na Londres wana mboka ya Mama Emilie Nzemba ya tous pepele ya Mbetolo, le 15 février oyo Saint Valentin, donc Nzambe vraiment changer calendrier ya Saint Valentin ya Londres. Donc le 15 oyo bato tout par na Londres, tokutana kuna. Rendez-vous eza moko. Bon, soki azoyemba azoyemba nde bolingo. Donc eza pena ki Mopao chante l'amour. Opi chante l'amour na Londres le 15 septembre, le 15 février oyo. Donc ya boye ezala te quoi. Donc Koffi Nzambe, koleka Koffi toluki na tomoni te quoi. Meilleur artiste africain de la décennie. Patron ya musique ya Congo, omniprésent ya musique ya Congo, napesi ye mbote esika azali. Yoshua Mashia ya musique ya Congo, libanga talo ya musique ya Congo, omniprésent ya musique ya Congo, étoile, espoir ya musicien congolais ezalaka nde Koffi. Moto ayela congolais 4 courage na soirée moko. Tembe eza te. Tembe eza te, tembe ezalaka te. Soki Koffi te nge ezala nani? Moto aza na 26 album à succès. 26 albums à succès. Beta musique, beta tilo na banzela ba bana ba feti na ba terrasse. Koffi Nzakomba. Koffi Olomi Nzakomba, Koffi Olomi Dieu. Koffi souverain ya musique ya Congo, le guide. Moto alakisa biso nzela ya Bercy. Moto atiela biso U Arena na monoko. U Arena. Po toyeba yango c'est grâce à Koffi. Nzambe asala bato bakoma lelo pe mwa bato. Koffi. Koffi Nzambe. 16e musicien le plus écouté du monde. Aza, aza, aza même liboso ya Bob Marley, Koffi. Bato, bato mona Bob, Bob Marley prêtre, prêtre, parce que moto moko soit prêtre na ye, Koffi. Koffi Nzambe. Étoile ya musique ya Congo. Tout ba africain tout ba na esengo. Ba fier na ba na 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 partout ba kendaka ba pe Koffi en Afrique. Ouais. Africain nyonso devant américain. Ah fier parce na Afrique na Koffi. Europe mobimba so ba Afrique, banga Afrique, ba biki na Afrique moto moko na kuna type moko ne Koffi ta fongola Bercy. Moto so soda so dal film ta liboso ya musique ya Congo c'est Koffi. Moto asalaki baleader ozala na voiture kitoko, ndako ya luxe, c'est Kofi. Moto oyo aza motema malamu na bisika kongo, Kofi alaka te. Motema malamu ya Kofi yango esalaka ke aza na bafeaturing na bapetits ebele baya koluka toujours lopemba pa Kofi Olomide. Kofi kolo lupemba, Kofi nde Nzambe, Kofi nde Nzambe, kolo lupemba. Moto aza na succès wa Kofi lelo aka te. Moto aleki bato tu na musique ya Congo, c'est Kofi. Po type wango ye mutu abeta hippodrome de Vincennes le 19 juillet. Quelle fête, quelle fête, fête modèle nini oyo Congolais aza kozela, oyo Brazzaville aza kozela, oyo Angola aza kozela, oyo Nigeria aza kozela, oyo Ivoirien aza kozela, oyo Cameroun aza kozela? Hippodrome de Vincennes de Kofi Olomide, concert ya vie wana, fête, fête ya hippodrome de Vincennes. Oyo nalingaka Ngobila, senga Ngobila, olingaka Code de fait, olingaka Zéro Faute, olingaka Mbabola, olingaka Logique, olingaka Babu, olingaka Effervescent, olingaka Epucha, oyo olingaka État civil, Aspirine, Futa Jalon, senga nzembo na olingaka. Kofi aza na passé ne ebele, bakote riche gauche. Kofi aza na badijano, aza na basenza eza ya Kofi. Kofi aza banzembo lokola bajena top modèle. Donc toza banzembo ebele, badésespoir, batiane, bofelina, barobo. Toza na banzembo ebele, baclasse tendresse, balikombe, basens évex. En tout cas, bato tout moto balingaka nzembo na ye te pena na liste quoi. Toza pena bacommentaire biso: olingi nzembo boye, olingi Pomme verte, olingi Nguli, olingi Kuku, olingi Jino, olingi Moku, olingi Airways, olingi Fazer, bakoyembela yo. Wana fête. Et puis toza na temps mingi ya concert wana ete concert ba 2 heures, toza na concert na temps mingi. Taka fête ya hippodrome de 25, banda bamiziki ya Congo ebanda, hippodrome de 25, Kofi Olomide. Après Mike Jackson, Kofi nde abeti kuna hippodrome de 25 pa. Et après wana bozosu baconcert ya minene oyo eleki, oyo kosepesa su bakofifi ya Kofi ya te. 2025 oyo eza année na biso, année na biso. En tout cas, toyebi ke ezosala mpasi na bato baza na badate te, mais bosupporte, eza vie, mokili aka boye. Puis moto abeta concert eza Nzambe quand même. Oyo toyemba na nzembo ya ndini, nzembo la rasi anzinzi ya midi, botika nzela, mokonzi aleka. Voilà, suivez les guides. Voilà, donc biso mpena nde quoi, Kofi nde Nzambe, les guides, hippodrome de Vincennes, hippodrome de Vincennes. Epe tia date na yo, tika nde jalousie, tika motema mabe, tika kotina bato bafinga bato. Bandeko, nalingi korépondre moke na makambo ezoleka lelo na internet. Bino bozomona ngai Landry na bino bandeko botala nga, bakofi kofiete. Tomonaki ndenge communicateur moko ya collègue na nga, j'espère boyi collègue na nga Fali, aleka na TV, afingama masi, occasion de rien, ka pamba boye. Biso omoni yango kaka pamba, nzoka nde bango bafingi masi, nzoka nde mpona hippodrome de 25. Balobaka, balobaka, balobaka. Osali baémission na yo, ofingi mwasi ya moto, mwasi ya libala, mwasi ya légende, mwasi ya ambassadeur oyo aza la plus belle voix d'Afrique. Sikoyo ofingi kaka occasion de rien. Sikoyo bato balingaka mpe ye kaka, babiso tovandi awa tolingaka Kofi. Alors teme nalingaka Kofi, nadefendaka Kofi. Soki omanke mwasi ya Kofi, nakoya kosala droit de réponse. Nde bomonaki biso balandri nga mimi nga nasala pena badroit de réponse. Sikoyo nga na bino tosalaka ba gp ke soki boye bobeti nga mpe na ye nabeti, soki bino botiki nga mpe napemi. Non, nga na camarade na bino te, nga na camarade na bino te. Nga soki bobeti émission moko, bofingi Kofi, nga nasala 10 émission mpona lapisa bino. Nga azalaka bongo, nga na camarade na bino te, nga naza camarade na bino te. Sikoyo bongo osala yango baémission boye na boye, biso bandi te, bino bobandaki te. Ekomi ya kobenga bapele, bamenace, banini. Ngai nde naza boye jusqu'à présent, jusqu'à sikoyo nano nabandi kobanga te, nano nabandi kobanga te. Nde navandi awa. Ata idée ki fana na banga ba pelle na bino esanga nano eloko te. Jusqu'à maintenant, jusqu'à sikoyo. Ba pelle bozo benga, mais soki bozo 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 basi to mibali ya tembe. Faut benga basi na mibali. Faut tiko benga nga na ba pelle masqué. Faut tiko benga na ba numéro moko eza masqué. Benga pena WhatsApp normal. Kama pe numéro na yo. Surtout tout ça sikoyo échange échange sikoyo na ba voice. Soki okoka nga, yo mutu bobengaka nga, bino bobengaka nga. Nga jusqu'à présent non na bandi kobanga te. Non na bandi kobanga ata moke te. Nalandi mwasi wa Canada alobelaka afinga bana Fally, Chantal. Chantal. Soki Fally akosa bino po azala lokuta. Soki akosa bino ke acontribuera 10 000 euros na matanga ya mama na Koffi akosi. Lelo soki ozwi verite akosi. Papa Charles akufi. Mama Mi akufi. Fally aka matanga mais acontribuer ata 1 euro te. Ata 1 dollar te. Ata 1 franc na ye te. Ntango mosusu akosa bino, hein, na biso nino vérité. Biso na vraiment vérité. Puis mibale, Chantal. Excuse. Quand elle olobi ke Fally kuta afutaka billet mpona alanda matanga na poto. Non, c'est faux. C'est faux. Fally azalaki déjà na programme ya okende poto, okende na poto. Aza déjà na programme ya daso ba bien na ye tout va okende na poto. Ezalaki coïncidence et coïncide ke matanga pe enterrement eza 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 na poto et coïncide pe ke moment wana pe azalaki na akendaki voyage na poto. Non ke afutaki billet po ke akeka matanga Koffi na poto, non, ata mama Koffi na poto, non. Eza te ke afutaki ka billet po akeka uniquement matanga mama na Koffi, mama mi, non, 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 c'est faux. Matanga, oui, azalaki na matanga, mais afutaki billet kaka te po akende na matanga, non, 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 non. Ezalaki nde coïncidence et coïncide ke ye mpo akende Paris, nde azalaki na appartenait na matanga mpe amonana mpe malonga te. Soki akosa bino ki acontribue 10 000 euros, lelo nga nayebisi yo en tant que communicateur ya Koffi, c'est faux, apesa ata 1 euro te. Ata 1 dollar apesa te. Omoni ke bino ba bato lokuta, po ya ye mutu aya na terme mona musique yo kosa leka. Na ofinga ba mama bato. Bato bino botinda ba fingela bino ba mama bato na ba légende na mboka. Omema bango na poto. Omema bango na poto. Toza na bato combien Alexis Owese, Jael wana, mwana kindibula, na triangle ya kuna. Jael ndenge aza wana. Mosala nini asali Fally? Jael afingeli Fally, afingeli Fally Koffi na mwasi ya Koffi, na mama Koffi, na petite sœur ya Koffi, mama Rifa, afinga pendant 5 6 mois. Wana memi na poto. Eza bato mosusu bazala na orchestre ya Fally, so na groupe d'accompagnement ya Fally, oyo bawumeli mpe bapoto bakendaki te, po afinga Koffi nano te. Mosala nini oyo Jael asalelaki bino na ex, soki na ex victime, bongo memi na poto, apa kofinga mama ya Koffi. Osali ba osali ba journaliste combien ba plateau pour finir yaka Koffi na Ferre na mwasi ya Koffi na mama Rifa na mama ya Koffi. Osali bato combien ba plateau? Biso ba oyo tovandi awa. So na kepa Vincent ba yamba ba yamba nga ba biso ngi oleka te. Ve na nga Vincent Toulouse na PC mbote sika ali naza problème na ye te. Abenga nga ye moko 2 fois na téléphone, 2 fois. Tout ça programme ya émission. Tout ça programme émission. Et ça on a bien on a bien tout ça programme émission. On a bien tout ça programme émission. On a 2 fois. Vraiment on a 2 fois. Première fois on a na kuta payer mo na na plateau na ye. Aboko ya mbanga bi ati ati journaliste na ya mbanga. Journaliste na ya mbinga. Na sala émission. Il y a des personnes qui sont dans un nga kei, il y a qui remplacer na sima. Ata la émission na nga apesi apesi oto bi émission elekati. Pour falloir au monde nga mabe. Voilà première fois. Deuxième fois. Bango so benga nga. Journaliste wana lelo akomi pa Franck je crois. Comme Lutumba, comme Lutumba. Ndeko wa mobala benga nga so deuxième fois na kela sa émission. Atu ah bon émission ngani boso tu le kato te. Machine c'est problème boye na boye puis benga ye moko Vincent. Alors bala nga bite mais machine c'est bon problème et bunga ki boye na boye d'accord. Mais journaliste na fona bite. Émission wana ye na fali modèle bazalaka. Et aussi mbaté les émission les leka. Na sala émission mosusu, émission mosusu na sala eleka te. Ba pesa ba ordre ke nga Landry na leka na ba chaîne na bino te. Bien merci. Madinga akufi te, aza témoin, aza vivant. Nakenda na chaîne ya Frank Semaï, nasala émission na Katsavu. Nakoma kuna de 9h à 14h. Frank aboya bayamba nga na plateau te po Fally akoloba. Soki badépendaka na Fally te, boyamba nga mpo na nini? Directeur na biso Edi Diora abenga Frank Stemay mpo nga nasala émission. Ebisi mpe na veste na ngaki oyo nataka rare ya civil ya noir wana. Nasala mpe émission, baboya koyamba nga de 9h à 15h. Bato mosusu bazoya, bakosala émission, baobima. Aboya koyamba nga na plateau mpo Fally akoloba. Soki na dérangeaka bino, dérangeaka bino. Fally osalela bato mosusu baplateau mpo bafingaka Kofi ntongo midi poko. Soki moto aza na Quartier Latin, pa Frank baoyambe te. Soki alongwe, baoyambe kaka pa Frank. Bahypocrisie oyo bafrank basalelaka Kofi, toyebi yango très bien. Mpo atalaka tala na tout po avant bafrank bazala, Kofi da azalaki ofuta bamongo na baboîte na ville, batia musique ya Kofi na baboîte te. Ba DJ babeta masolo, me batia yango kaka po bato baya komela ko kuna. So basengaka nde soki erreur bosala yango wana, ofutaka ba DJ bambongo te, surtout air album ya légende ebimaki. Ofuta ba DJ bambongo na ville, na baboîte presque tout batia banzembo ya Kofi te. Sikoyo DJ azwinela, sikoyo bato baya komela nde na baboîte, basomaka, basomaka bachampagne na bawhisky na babiere. Babi non, biso olingaka Kofi, otiela biso Kofi. Badj bazali so na choix te, sikoyo bakende bakosenga siko Kofi. Otema mabe na bino eza na bino moko. Nga na problème te, kobanga nano nazwi yango te. Nga so boleki bofingi Kofi, nga nayoka korépondre. Nga na kosala nde badroit de réponse. Nga na ndu na kosala nde badroit de réponse. Tozomona te Chantal Bomolo osala émission, ofingi, ofingi de début à la fin. Kisi Nzoka ozo émission wana, oposta na page na yo, osepeli nango. Ah voilà, mais Kisi Nzoka obosani ki makambo tunga alobaka lelo, moto oyebisaka nga ti lelo. Nzoka yo moto oyebisaka nga makambo tunga alobaka na TV. Nzoka deja aloba yango ti tafanda na Nzoka nga nayebi te. Nga vanda na Nzoka, tozali na Nzoka epa Kofi. Nzoka akende atika nga pendant que tozali epa Kofi. Émission nyonso tosalaka nga na ye, ye te bafandaka mpe na Fally mwa mingi. Bazali na Quartier Latin, après Fally aki osala carrière solo na ye, bakende mpe su na ye. Donc ayebi mingi ya Fally. Mamutu na baka o nana o badiata, ayebi yango nani epa nani bakisi nzoka. Nga ayebi ndenge ke nana aza ex ya ye Laurent Sokoko. Ayebi yango ndeni ya kala na balwanda kwa. Nayebi ndeni ke nana azalaki na nana ya tomate elengi ko aza mpe ex ya Christophe Kazadi. Christophe Kazadi, nayebi yango ndeni nabetaka eloko wana na Kongo Elengi. Nayebisaka, napesaka matière kaka nzoka ti nzoka ayebisaka makambo nyonso a Fally, cuisine interne nyonso ya kuna. Nayebi yango mpona nini? Mpona Fally e mpona Kisi Nzoka ayebisaka nga tout. Ti bouta bavoyage, bofuta ye te, abengaka, bobengana ndo ebisaka nde abeta bango mpo bafutanga mbongo na nga. Nzoka toyokana na ye, akende kuna mpo adétruire bino. Nzoka toyokana pena oni nzoka ko missionnaire moko azalaka na nga, abanga landu tambo na nzemba Fally. Oyebi yango te, olingaka Fally te na ndenge solo. Nga sikoyo ye mpe alingaka Fally te, mais asalaka hypocrisie, afanda na Fally. Soki ofandaka wana, nzoka alingaka yo te. Nzoka aza na idée kaka moko, ye faut éliminer yo. Alobango na émission combien afona vide Fally tande bana. Nzoka azongi bongo tia barideau, toyoka yanga na nzoka ti nzoka keye na dimine ye bamutu oyo baconcert ya États-Unis ti ezalaki eza mama lokuta, ezalaka yango te. Osinga contrat moko kuna te, nayebisa yanga nzoka ti bamutuna nalobaka basa 5, pardon, bamutuna nalobaka na TV, nayebisa yango eza nzoka ti eza nzoka. E papa Ange le Sage, bamutuna nalobaka na TV, mama Shorabel, bamutuna nalobaka na TV, moto ayebisa yanga eza nzoka. Nzoka ndenge aza na cuisine interne nyonso ya Fally, nayebi yango. Baadresse napesaki awa na avenue de la Mission numéro 3 epai mama Monique. Heure wana nga nazalaki, nga nazalaka na bino. Heure nana baofutela na avenue de la Mission epai mama Monique, mpasi je crois somba. Nga nayebaki mama wana, nga azala nano na mama musique, mais nzoka da azalaka, nzoka ebetelaka tout. Masolo ya pegesh, nayebi yango ndenge nini epa nzoka. Makambo tu bozalaka nango kuna, nzoka abetelaka bato ekomelaka nga. Nzoka abetelaka bato oyo babiki bakoyebisa nga. Bamumi abetelaka tu bayebisa nga. Bamashida babetela masolo babetelaka biso. Nzoka oza na eloko ya koloba te ndenge oza wana. Moto atinda na prison Makala eza Fally. Moto abimisa wa Koffi. Moto cercueil ya mama na kenda na mabele nzoka eza cercueil ya Koffi. To ba nyonso wana toloba ngo te. Fally, faut ba ke nzoka ndenge aza wana. Moto abimisa secret ke moto akundela tata na mama eza eza Koffi, eza nzoka. Émission eza na Congo elengi. Nakosenga pena mande ata moke otia yango, napesa video otia yango ata moke to rappeler mokili. Parce que mokili boto tobosi toyebi nzoka ata mona 9 10 orchestre na mboka oyo. Nzoka kena tina orchestre bapaya na Brazza pa roga roga. Quelle ingratitude! Tala motema mabe ya nzoka. Soki Fally atinaka nzoka na makala pona nini? Po nzoka afinga ye, afinga ye, oh aza pede nga na telemelaki nga jamais aza mobali ya mobali ya moto, aza père de famille kofinga ye bongo te. Fally akangisa Sarah Tola pona nini? Ye moto ya motema malamu. Bato boni Fally akangisa musique ya Congo? Nga na banga kokangisa te. Okangisaka nzoka Koffi abimisaka ye. Okangisaka Sarah Tola peuple ebimisaki ye. Basalelaki ye cotisation abimaki. Nga nde naza boye nazobanga te mpo na nga nabandaki te bino bobandaki bino kata so bobeti lisasi moko nga mpe nazosaka moko nabakisaka 0 ekoma 10. Chantal Bomolo longola na mutu na makanisi na ke Fally a contribuer na matanga mama Milo kuta ndenge oleki obiki apesaki 10 000 euros, c'est faux. C'est faux, archi faux, esalama te. Bolobi na biso ke Koffi asala Fally te. Mais soki Koffi asala Fally te, opesa nga nzembo ya Fally avant quartier la tête. Obi kibinda na tala la temps. Nzembo tala eza nzembo nini? Na kibinda eza nzembo nini? Toza pena batu. Avant quartier la tête, nzembo ya Fally eza nzembo nini? Na nayebi nzembo moko ya Fally ya biso, ata titre avant quartier la tête. Video ekolakisa ti. Video ekolakisa ndenge ayelaki. Mokili eyebi. Nzambe neza Koffi. Nga so boleki na 6 heures juste, natali kaka na 2, na 3 nga na ye. Nga naza prêt. Et puis nazobanga te. Ba appel na bino, ba menaces nyonso bozosala na téléphone. Navandaka na se na se mabele te. Navandaka na se ya mai te, nauta likolo na kweyaka te. Nazala na mokili, navikaka kaka na Kinshasa awa. Moto aboma moto aza te. Soki boza mibali ya solo, tosala affrontement na musique. On a filmé hippodrome de Vincennes qui tobeta kuna te. Bomoni date ebimi. Bofandaka kimia. Comme eza moko na musique ya Congo lelo, Fally aza na date te. Tellement aza na date te, ale epesi ye mampala, epesi ye trouble, abandi kotina bato nde bafingaka Koffi na mwasi ya Koffi. Alors soki boye kofinga, ngai na yo ozongisa. Ngai na yo ozongisa parce que toza moment ya promotion ya hippodrome de Vincennes. Malgré toza na programme ya toza na promotion ya hippodrome de Vincennes. Soki moto abungeli biso, na yo kaka kozongisa na nzela. Koffi, Koffi, tozala bien na nguya nkolo. Napesi mbote ba Koffi, ba Koffi nyonso. Mama Sylvie Mode, napesi mbote Gaëla Patrona, Vivi Naturel, JK, napesi mbote les femmes sages, Bobette Imboyo ma préférée mbote ebele soki ali, napesi Mande mutu na nga mbote ebele quoi. En tout cas, merci beaucoup. Maman Divine oye yara na verse, napesi mbote ebele. Koffi, Koffiette, tosomba billet, tosomba billet, tosomba billet. En tout cas, hippodrome de Vincennes, le 19 juillet. En tout cas, bana ba ndeko nyonso ya Londres, tokuta le 15, le 15 oyo na Londres, to sepela sur fête ya Saint-Valentin le 15. Merci beaucoup.